Bonjour bandeko balandi bana mboka Congo eza bino la voix de Kivu toyeto po topesa bino basango ezoleka na kati ya mboka na biso na kati ya mboka ya Congo démocratique oza bino la voix de Kivu tozo ebisa pesa bino basango zo tana kati ya mboka Congo toza a partir ya ville ya Johannesburg bandeko balandi na kati ya mboka Congo na kati ya est ya Congo na kati ya province ya Sud Kivu na Nord Kivu makambo ezali donc insécurité eza toujours na kati ya au plateau de Mitumba bisika nyonso bino bominga ka Minembwe a 12 km ya Minembwe 4 mort bangumino ba groupe armé ya Ruberwa na Nyarugabo babomaki 4 civils ndeye kufaki a Minembwe donc tangu barwande babomaki 4 civils wana nde ba kongole donc bana mboka oyo tozobenga ba maimai bakendaki po ba defendre population bakendaki babundaki na bango ezalaki lobby lobby le 25 novembre 2019 nde ba maimai bakendaki wana bakendaki kobunda na bangumino a l'heure où je vous parle bandeko balandi mboka ya Kiziba mboka ya Kiziba akakenge eza yango nyonso ba Rwanda batumbaki yango il faut koyebisa bino ke ba Rwanda nde batumbaki mboka wana. Mes chers compatriotes congolais, qu'est-ce qui se passe à l'est du pays? Na date à le 20 décembre, na date à le 20 décembre, na date à le 20 novembre plutôt, na date à le 20 novembre, c'est qui mercredi 20 novembre 2019, ba maimai ba na kati ya village au tozo benga tobo tobo, ba na mboka ya biso donc groupe oyo ya Ruberwa groupe ya Ruberwa na Moise Nyarugabo oyo bazobenga ngumino bayaki kwatake ka ya ba militaire FARDC tangu bayaki kwatake ka ba militaire FARDC nde tangu ba banani ba ba FARDC monaki ke nani atake ye makasi babengaki ba maimai bana mboka po baya ba ede bango après wana maimai eyaki ko atake groupe ya ngumino. Il faut savoir que ngumino ebandi kolobake ils sont en train de faire une guerre pour la conquête de l'est du pays bandeko balandi tosengi bino bana Congo bino nyonso bosangana po torobela mboka na biso po tobundela mboka na biso ici à l'heure où je vous dis ngumino basangani ngumino twigwaneyo redi tabara na ba groupe mususu ya batuti ezokuta na kati ya mboka ya Burundi na kati ya mboka ya Rwanda bango nyonso bazosangana pwana na kati ya u plateau poko bundisa arme poko bundisa peuple bato bazokufa chaque jour bazobuma bato chaque jour ils sont en train de massacrer les gens comme les animaux na kati ya mboka ya Congo. Mes chers compatriotes congolais, il faut koyebisa bino que lobby le 26 toujours lobby le 26 na kati ya colline oyo bazobenga etabi na kati ya au plateau de Mitumba ba Rwanda na ba Monisco batongaki église moko donc batongaki net église ndako moko ya munene na kati ya colline wana ya etabi tipi babanda kokosa ke eza église alors na kati ya église wana chaque jour helicoptère Monisco ebandaki kokita wana nzoka nde ebanda komema ba arme donc c'était cache d'armes ezalaki wana po baba ba ngumino na ba tugwaneo na ba redi tabara apre wana nde bana mboka tuzobenga force ya peuple force maimai bayoka kike nonda kuwana eza nda kuwezo kueberge ba munition na ba militaire ya bangumino nde sikoyo batindaki bato na bango wana bakendaki de lobby depuis ba 10h depuis 10h nde bayaki wana bayaki donc depuis 10h nde bamaimai bakendaki wana bakendaki kwatake ndako wana oyo Monisco na twigwaneo na ngumino bandaki kotia neti aribas na bango neti cache d'arme na bango a l'heure où je vous dis mes chers compatriotes lobby le 25 les maimai ils ont réussi à détruire la maison là donc qui était ndako oyo bandaki kosala ba cache na bango yango wana donc à l'heure où je vous dis topesi bino nyonso
Tupisi bino nyusu matundu mingi na kati ya mboka mususu oyo na kati ya province ya Nord Kivu abeni bande ko balandi bana mboka Kongo to sengi ba kongole nyusu botelema ba kongole nyusu botelema parce que le peuple la population de beni bangu bandi deja ko senga Monisco e bima Monisco e kende Monisco e longwa nde Monisco tangu ba ko nani parce que c'est la Monisco qui est en train de supporter les ADF pour tuer les gens les ADF tuent les gens en présence de la Monisco et puis Monisco bango nde bazo aider ba ADF kukata bato ba Kingo yango la voix de Kivu le loto sengi ba kongole nyoso botele mapoto bundisa poto libere mboka na biso kongole esiko zali la muka po oya osala obo o libere mboka nayo bande ko balandi wana za kiba flash ya information to yakina yango bango bango poto pesa bino to soki ringo contacte biso na email na biso la voix de Kivu la voix de Kivu 45@gmail.com ou be ko contacte biso na numero de to mususu plus 27 61 61 100 1 3 5 6. Si to pesi bino matondo mingi to lobi merci il faut bo landa ba emotion na biso mosusu ezo ya po ozo ba sango ya mboka na yo merci.